ba makambo lokola botamaki na esprit ya Kabila ako produit kaka o ezali esprit ya Kabila aza eloko ko produire te basuki kaka na malobo président Martin Fayulu lobaki vous alliez na moto oyo ba pesier pouvoir parce que bango tilelo baza koyeba te ke tilo baza fabriqué par Kabila bazo yeba te ke alliance wana eza ya butu pe ya moi ba kokabwana te baye kokota na buzoba ya pamba plan ya sortie ya crise il faut ba mela yango par force to comprendre que ndeko Chilombo a commis koya na dictature na 21e siècle il se trompe d'époque parce que awa nde tozali awa to commis komona makambo ekoleka c'est le calcul politique une dictature bien organisée lelo pour la vérité na bango na miso ya bato nyonso bayebi nde bakoyi na maloba wana alobi clairement nga nazwi mandat pa Kabila FCC ekufite na ye awa na mandat ya Kabila toye ko élargir majorité place oyo koko so ebimi wana o ba mukeba ba beti mutu ba calculer bungi bango. Yange matando ingeta lo sako na bana mama Kongo nyoso bakolo Kongo ba oba dima mboko Kongo loko héritage na bango. Merci na nzambe mokeli po kinela biso mboko Kongo. To senga yo te mo pesa biso yango oloba to bunda pona yango moto nyoso na domaine na yo na mosala na yo na métier na esengeli obundela Kongo o mema libanga na yo pona kotongama ya mboka oyo Kongo nga ya bino trésor king kolo Kongo héritier ya mboko Kongo. Moto alinga mboko Kongo na loba différence na biso na bango ezaka moko eza patriotisme po bazana mituka bazana bambongo bazana bokonzi bazana bilamba talo baleki biso na kitoko kasi baleki biso na bolingo ya mboko Kongo te po mopaya pa koki koza kitoko na mboko Kongo mopaya koki oza na mbongo mopaya koki oza na motuka makoza na bolingo mboko Kongo te gimso toza sima bilili. Lelo yo toko yamba moko ya leader ya Tchangu c'est comme ça nga kubenga leader ya Tchangu pour za jeune oyo apesi temps na ye jeunesse na ye pona kobunda komba mo eza noble juste obo yebiye pe bo message mingi na chaîne Biso Vision News Hervé Matata na ye toko solo makambo ebele bureau to pe cabinet ya président Martin Fayulu bimi ya ba action sur terrain. Hervé Matata bazaka déjà na terrain bomona Hervé Matata bomona Junior bomona ba Luc bomona batu ebele na terrain bango ba jeune par na bango na cabinet na ezani est-ce que ba se retrouver na cabinet to ba se retrouver te est-ce que makambo cabinet o epandi batu to sangisi batu to kolobela ka makambo ya cabinet nini o jeunesse par ya jeunesse na bitumba ya mboka Kongo bitumba ya libération butumba ya non na balkanisation ya mboka Kongo tokolobela makamba pasteur ba kosala ba un tribal est-ce que ngoyi o bakangi ancien ngoyi mulunda ancien président ya Seni azali kaka ye moko seul pasteur oyo azoko bimisa ba parole moko ezali tribal toté tokolobela arrestation pe libération bandeko na biso lucha poto sala ba boloko mingi na tanga Kabila ba boloko eko continuer o ba senga ki départ ya MONUSCO kasi bakanga ki bango Dieu merci ba avocat ba la kisu compétence na bango bazali libanda to betela bino maboko pour combat MONUSCO nous allons nous battre jusqu'à ce que la MONUSCO ne va plus exister à la République démocratique du Congo wa combat ya trésor king to fongo lichan pour to pesa Matata Mbote Matata Mbote Mbote Monamboka, le journaliste d'investigation King, vraiment, na musala kitoko za musala, Domini Monamboka. Hervé Matata, bureau tozela ki yango makasi cabinet ya ba action na terrain. Tango boyo kimbela o etangamaki pa directeur ya cabinet vie Mwaliu o ya tangi maloba ya discours ya mokonzi Martin Fayulu. La jeunesse est au na terrain. Satisfait ou insatisfait? Oui, la jeunesse est prise en compte. Tout le discours na limemi nyonso, tout le yango na lopoto, puis tout magnoli yango lokolo balobaka basango. To comprendre oyo ezali quintessence ya discours wana. La jeunesse est prise en compte dans le discours uti ko sala malelo.
il y a création, il y a cabinet politique, cabinet à combat bien entendu. Pour libérer Mboka, la jeunesse est prise en compte. D'ailleurs, ce que discours du président Eli Martin Fayoulou, le 30 décembre, à l'Obaki à Bengi, Batata, Bamama, Bilenge, Basipe Mibali, Yamayele, au Baroko, Pesa, Tonisme, qu'on avancement Mboka, place Nabango, ils allaient déjà. Déjà, dans le cabinet, il y a la place de la jeunesse, les jeunes bazali représentés, vraiment, nous sommes allés. Toko kende lisolo oyo eza ya kozongisa komba na terrain komba oyo tobundaka ntango nyonso na terrain ye na komba epa na bino elongwe babiro eye epa na bino ntango yo okomona komba ne koya na terrain oyo lapa seleka ya kobunda mpo na terrain oyoki nini to ozwi yo ça y vraiment na kati ya motema ndeko mona mboka na koyebisa yo parce que tosali politique ya biki mingi. Le président Eli Martin Fayoulou a l'accepté capacité intellectuelle à travers BIC en produisant un plan de sortie de crise où il y a PSI pour le peuple congolais pour la commission. Il y a déjà beaucoup makasi dans le cadre de Maëlle où il y a Saliwana à participer mingi. Si quand on l'a pour plan de sortie de crise, les alités locaux là et l'autre ko senga, hein locaux to ko senga kobondela na Chilombo qui kamata yango appliquer yango non, nous devons faire avaler ces gens-là par force. Boko mona teke ko ina tama betan o aner ko telema déjà aner misuna ko mi pai ko simba bato pamba aner ya Kabila toyebi boloko to kota boloko wana za lisu ya Kabila to yebi fo bakanga mais ya Kabila neza ki mabe makasi oyo nde souleza ko ça peut ka mabe mais ils appellent ka mabe parce que la continuité ko ça peut ka mabe mais to mesana déjà na makambo ya bongo to kangami boloko mingi to koti bisike beleza esike ko bangisa bisote aner wana eza na kati ya mboka Congo bato bakosala na baza ba congolais bato malamu mpe baza na kati wana bakosala malamu kana bato bakoyebaki na photo libéré mboka parce que ezali mopepe ya sika ezokipe te ke nazosala mpona moto kingani songolo pakala mais ezali mpona mopepe ya sika aner ekobangisa biso eloko moko te lokola biso babundeli ya terrain babundi ya terrain tosepeli makasi mpo tolobi ke non plan ya sortie ya crise il faut bamela yango par force to comprendre ke ndeko Chilombo akomi koya la dictature dans le 21e siècle. Il se trompe d'époque parce que Awande Tozali Awa, tout comme il makambo koleka. C'est le calcul politique, une dictature bien organisée. Exacté que non, il y a imposé bino, selon le calcul politique. Ndeko lokuta monene eza calcul politique te ezali violation pendant la journée de la Constitution. On viole la Constitution la journée et par la force. Et tikali kaka tia constitution zemi po ndeko to mona ki a violé constitution yo komo na cour lokola cour instance ya monene institution monene ya mboka et que ndeko ko sala bare o eza na contradiction na ba règlement ya parlement et ezali na nzela te yo komo na déjà cour ndeko Chilombo yebi clairement que na ko gagner ma ponomité pour na discours on peut sa peuple te ayebi yango malamu na zane loko ko loba na peuple te. C'est-à-dire, oyo nyonso Kabila salaki, ba manœuvre nyonso Kabila bandaki ko sala, yango wana a ebandi ko sala yango na ngonga lelo. Ko tia cour oyo ezali pona yo, ko tia seni oyo ezali pona yo ko yibelo maponomi, potango to kokoma na moment yango, nde aleka na moyibi, lokola Kabila lokola sala mandat mi bale po mandat wa sala lokote. Donc de comprendre que Ndeko Chilombo a commis une dictature dans le 21e siècle. Or, dictature à Mobutu Koyaka, Kabila Koutou fille militaire, to quoi Isakaye, la dictature à Salingwana. Mais je ne pense pas que Chilombo, Gulutu Félix Chilombo, a Koyaka na Changwa Pamba, nini o jeunesse o ezana terrain, ezo kokanisa, po bitumba tango eza terrain za bitumba o to monaka, bilenge ba ko bunda. Kokanisa pona ko komisa bitumba oyo ebunda mana chango na ba commune nyonso to ba district nyonso. Oui, la résistance est déjà organisée au moni to zana liboso itando ikia to ko pesa ba plan de ya bitumba te mais résistance ezali organisée na ba district nyonso ya ville ya Kinshasa
tozokende te Congo mobimba ezali organisé na mboka mobimba. Donc eza makambo mopepa sika eza te makambo oyo ya koyomema baton bato batika lokola na esclavagisme mo te bato ba comprendre jeunesse et comprendre mboka momba population congolaise na nazo souffrir te souffrance ezo épargner moto te ezo épargner moto te misala ezali te okomona ke bakatina éducation ya bana babomi nyonso kelasi ezali te batiki masanga et triompher likolo ya bwanya pe mayele yango tokoloba awa ke peuple nyonso ezo souffrir conscience déjà eza habité ya biso na kati na biso o tolobaka na debout congolais lèvons nos fronts longtemps courbés eza dia mon pepe ekoti ya sika donc bakokamwa style de combat o tokomi nango tokobunda de manière professionnelle pona kolakisa bango ke non mboka oyo tokobotola na maboko na prise ya Rwandais et puis na bato bana misala na bango oyo bayedaka bango. Merci beaucoup tokei moi muke na union sacrée po ofingamaki émission mo toyambaki o lobeki makambo ya Mike Mukebai esika o wapi bandeko babengaka ebele po baloba ye matata zanani ye matata yobi politique ye matata bato bazana calcul politique na wapi o répondaki na maloba ya Kulutu Mike Mukebai alobaki ke Kulutu Fumu Fayulu ayebi politique te bango bazwaki ye po balakisa politique bamoni ki ako comprendre calcul te de batiki ye bakie na union sacrée mais lelo Mike Mukebai kolandeli suna betando koloba ete oye koleka na union sacrée esengeli ba dénoncer bango bayebaki calcul tozongi na calcul politique alobi bakomi ko imposer bango Pierre oya FCC aza président ya Assemblée nationale et Jean-Marc Abundi na ba propos na ye koloba ete eza na partenaire moko te ya UDPS so l'équipe ba partenaire mususu makambo o bakola kisaba ko neza négociable te regret ya Mike Mukebai wana okoloba ni pona batu to ba condamna kyo tango okoloba Mike Mukebai pe ayebi calcul politique te. Mike Mukebai d'abord niveau d'études na eza na G3 eza gradué à la différence na bato nyonso ba répondaki nga je suis un politologue ya Inikine ya université de Kinshasa ba professeur ba pesa bino ko ba batu ba ko bomba mboko yango na koloba te ezali méritocratie na méritaki kozala licencié na sciences politiques yango na koloba nalobi clairement Mike Mukebai c'est un gradué soki azana posa ya koyeba politique à continuer la classe parce qu'il n'existe pas un diplôme intermédiaire. Les à la raté. Ce cas gradué, il n'est pas à mon niveau. Moins encore, notre talent a failli le recommander. Alors, au Yonio Sobalobaki, Hervé Azanani, ce qui veut dire Hervé Matatate, les cas Inikine, qui est moi, je n'ai pas passé l'Inikine de manière inaperçue. J'ai coordonné l'organisation estudiantine Yamakasi. Problème les calculs na bango ba échoué na nini tango yoko tala merci mwana mboka tozongi wana parce que na lobaki bango ba yeba ki calcul voilà nazongi na makambo oyo nazaki yebisa yo mission to saki manasima mais na kotalisa yo ba échoué tango yoko loboko pesa le aigle national aloma wana pona za moto ya falite te waya fali na politique non biso to appréhender aigle parce que vision moni aigle rosa la musika ouais à cause de la musique akomona ta tonga oyo ezali na distance ya makasi alors na vision na ye déjà amonaki alotaki ndoto ya mabe mpona union sacrée et puis après dire alobi ezali zemi ya mibale donc prophète azali prophète politique bengai na ndenge nyonso nini parce que nyonso oyo kokoma ya malamu bengai na bengai mascotte de l'avenir du peuple congolais donc azali porte bonheur ya venir à peuple congolais alors nakokende musika te ndeko na ngai bandeko na lokoso ya mbongo po balotaka ke bakoma ba ministre balotaka bakoma boye bakei na loyenge or na Genève et ça lui même à 2 ans à longoli accord à lobby après avoir pour ça la discours na ye à lobby Martin Fayulu azali changement les changements c'est Martin Fayulu à longoli discours na ye a retiré signature sans que ayebisa biso po na nini a retiré ki signature mais a retiré quand même signature akei kosala oyo bolingone na Kabila oyo komeli bango tia koma na création ya union sacrée Bemba na Moïse lokola nazo rappeler bino basala nanu opposition na kati ya mboka te parce que Bemba n'a jamais été opposant na kati ya mboka nazo opposant Kabila 2006 lokuta monene 2006 lokuta monene Bemba uti kosala guérilla na ye guerre
après kosilisa kosala guerre aye awa topesi ye confiance aganye maponomi koganye maponomi ateki pouvoir na ye akamati akei bakangi na CPI Bemba asala opposition est-ce que Bemba amela gaz parce que Bemba marchand Bemba esi atambola na nzela mpo abundela Congo akokoka mpiaka te yango moni wana bazali kokeluka baposte baza na quête na recherche ya baposte Moïse également Moïse n'a jamais été opposant na kati ya mboka Moïse abunda komba wapi akabwana Kabila toyebi te eloko nini akabwana na Kabila toyebi yango te ti lelo bakabwana soki makambo ya minere nde tozali toyokaka ngamba minere bakabwana et puis azwi tangente akei exil libanda asala opposition wana lokola bamesana te na opposition na kosouffrir bango bamesana kolongwa de poste en poste bakei koluka poste na ngambo kuna ekei bango kuna oyebi ndeko oyo ekomeli bango calcul okoyebisa ngai calcul okoyebisa ngai mwana mboka calcul oyo baza nango politique eza mpe calcul obilo bosala ya mabe lobi parce que ntango okolobake nani Bemba aza asala opposition te ou bien Bemba abunda te Moïse Katumbi abunda te koma kosangana na bato oyo balingi pouvoir tango bino bozana ngambu ya bitumba il fallait ko sangana kana batu o balingi bitumba mais bosangana na batu balingi pouvoir yango lelo to ko mona bino pe bozongi maboko pamba po Bemba zate Katumbi azate balandi pouvoir ce sont des hommes du pouvoir de konangai na ko rappeler yo que la muka ezali état d'esprit la muka ezali peuple nde apesa ki confiance to kena ko sangana moto te to lobi kende bozali wana bobi bisela biso moto moko biso to ko tia maboko Mbabimisi moto moko Martin Fayulu m'a dit toke na combat to gagner quand ya buzoba ya bato babendaki balongolaki signature pour na lokoso ya mbongo to gagner bango la meilleure des choses à faire c'est quoi photo tika na combat ya vérité désir nende ezali combat oyo photo bundela parce que on pressent que to gagnaki élection c'est la réalité to gagnaki élection c'est que photo tika la likolo ya vérité. Vous avez déjà épuisé 2 ans au Sogata, Kouloutou Martin Fayulu Abimaki, Kouloutou Fumu Martin Fayulu Abimaki, Basengaki après 2 ans à réorganiser l'élection Moussoussou. Banama il peut moniquer 2 ans à Tatozaki, Kouloutou Martin Fayulu Aganyaki, la minute des autres gato Kabouana Pone fallait à réorganiser l'élection Moussoussou. Au Moutanamutangazo à candidature, au Comonate, Kebako Sale la attend 2 ans, Balongwepe. Nani li ba puiser 2 ans na bona kata la muke po bakabwani ezaka accord à Genève biso tolobi clairement wana ezali accord ya Genève te wana ezali accord FCC cash to komi déjà na conclusion il y a 2 ans encore Genève conclusion au président Martin Fayulu soit le pouvoir après 2 ans réorganiser l'élection non to comprenez que l'idée c'était quoi l'idée c'était que to comprendre bato wana bazui bokonzi tozana Kabila salisi élection encore élection à poto atiki ba institution na maboko na ye akamati nyonso tout azwango en otage alors soki tolobi tokende na manière brutale ata tosaki élection tokei mwana mboka président Eli Martin Fayulu akotaki tolinga tosalaka réforme yango idée ezongi na plan sortie ya crise yango wana idée ezalaki il a fallu epai wapi tokosala réforme biso keneki tolingi toposede na réforme institutionnelle kopanza bainstitution nyonso tu ya Kabila kotia bato ya sika bakokota wana mpo ete bapesa ton ya malamu na développement ya mboka ezalaki idée te ke olongba okei osali bongo te ezalaki idée ya malamu parce que atiki biso na armée infiltré par les Rwandais atiki biso na basociété barwandais bachef ya basociété atiki biso na biloko ebele bainstitution oyo ye inféodé donc présence eza na kati wana donc yango tolobi clairement ezalaki que plan ya sorti ya crise elingi koya kofrappe Kabila mpe kobengana koefface image na kati ya mboka tokei toloba bana mboka ba Mike Mukiba basalaki calcul na bango bien que Félix Tshisekedi moins Janine Mabunda moins Ilukamba moins Alexis Tambo Mwamba est égal le déblocage est égal le changement yango baba qui était pour lui tout Fumu Martin Fayulu a yebi calculé pour déjà Kabila et Félix a combien d'ako Kabwana Kabila pour Janine Mabunda déjà koyaki ezaki na pétition ezaki contre Alexis Tambwe Mwamba
malgré ya ilunga nanu tomoni pétition yango te oyo basigne to bakolobake eza na memo contre ilukamba oyo ezali te bino siko calcul na bino ezalaki mpo bango babimisa calcul ezalaki simple Félix Tshisekedi moi Janine Mabunda moi ilukamba moi Alexis Tambo Mwamba est égal le changement le déblocage. Ndeko na ngai na koyebisa yo où en sommes-nous avec ces calculs. Moni na politique lorsqu'on donner votre calcul lorsqu'on projette biso calcul msema nazoke de malé mende ko na expliquer clairement. Tango to projeter eloko moko pona ko luka changement. Eloko wana il faut et produit be fait nango na kata société. Lelo boyemaki mokeba iwana ba calcul malamu basalaki. Basuki nde wapi? Basuki kaka na malobo président Eli Martin Fayulu lobaki. Vous alliez na moto oyo ba pesier pouvoir parce que bango tilelo baza koyeba te ke tilo baza fabriqué par Kabila. Bazo yeba te ke alliance wana eza ya butu pe ya moi ba kokabwana te. Ba ye kokota na buzoba ya pamba. Buzoba oyo ba yebelaki tina te. Tango ba ye wana ba ye koluka ba poste na lokoso ya koluka mbongo, ya koluka kozala ministre, ya koluka kozala boy, ba ye kokota na loyenge. Ezaki nini likambo yo leka wana ezaki nini? Ezali likambo simple. C'est simple. Ezali que Chilombo na Kabila basali accord. Tango basali accord. Ba yebisaki peuple ya IDPS te contenu accord na bango. Peuple ya IDPS atie bango mulunge aswanisi bango kabwana na Kabila, kabwana na Kabila, kabwana na Kabila. Basali ba marche ba kitini ba parlement. Ça va tromper peuple. Alors, ba bengani mwasi na mobali. Kabila na Chilombo bengani. Tala wa bato quartier balobi libana na biso ba ko seka yango photo kabwana to ko bota bana te. To ko bota bana te photo kabwana na kati ya libala oyo. Kabila pesie mayele lokola zali moto aza roublard. Apesie mayele bité. Pona ko tromper peuple ya IDPS, il faut to changer kaka combo. Ce qui est là qui mariage entre Jeanne et Janine, c'est qu'il faut comme mariage entre Pierre et Pierrette. Kaka batu moko ba changer ba kombo mungulu dia kaloba yango mutuka be moko ba changer ka chauffeur. Alors tango ba ye wana pona ko tromper parce que comme qui gênant na miso bato IDPS kota la combat pa kondo Etienne Tshisekedi da bunda na makambo ti lo ba ko sala ezate o bango ba yebi ba tie pression azongi pa Kabila ba luki eloko to créer situation moko intermédiaire nde ba créer union sacrée objectif ba sangisa ba politicien nyonso ba bo ma classe politique congolaise pour batika la bango na bango ba régner lokola Vladimir Poutine na Dimitri Medvedev na kati ya Russie. Alors ce que musika déjà bazaki na ba idée ya kobimisa kolongola élection à suffrage universel direct pour na komema yango na suffrage universel indirect, c'est-à-dire to voter ba député to ba député va voter les biso mokonzi ya ekolo. Alors, nyonso wana si yebanaki tango ba changer makambo wana mona mboka fo yeba yango bato IDPS babeti maboko balobi oh voilà to kabwana Kabila. Mais mende tango aleki na bitando ikende ko ngai. Mende alobi clairement a clarifié, c'est Mende qui a clarifié tout ça. Après si na ba projet o bazaki na kati. Mende vous dira mwana mboka Mende azolo banabila alobi ka awa ndenge nazali awa na ye awa muta amandate ngai to pe muto apesi ngai recommandation na ya awa ezali Joseph Kabila. Masusu babi Menda mesana na biloba loba. Te biloba botoma. Masusu balobi o Menda mesana na biloba le ce sont de biloba loba mendien. Mais IDPS tangu awa kala mingi te ba utio loba ke faki ba longola jeune ma kelele ba tia Menda za la mokonzi. Ah bakumisaka Mende. Bakumisi Mende fois ya wana na communication voilà. Ba regretta Mende quand même. Oui, oui, très bien. Tant ba bi ke Mendien eza makambo ya sentiment. Lelo pour la vérité na bango na miso ya bato nyonso bayebi nde bakoyi na maloba wana alobi clairement nga nazwi mandat pa Kabila FCC kufite na ye awa na mandat ya Kabila toye ko élargir majorité place oyo koko so ebimi wana o ba mukeba ba beti mutu ba calculer bungi bango po bango azaki ko wela ka ba poste tango beti abi toye ko élargir majorité pa ba bien c'est que tozali na makambo ya Kabila. Pour Michel Zalaki, bateau ne se bat contre Makele, Libanda, Bakota Nakati. Lokola aigle, na vitesse esprit, à comprendre que nos bateaux, yo, balinko saka. Bakota Nakati pour nani. Baya. Biti na bango ya sukezani na calcul bio boko beta. Ye bako mema bateau Nakati pour élargir coalition. Mwana mboka. Suka basuka wapi. Mwana mboka échec eza consommé.
c'est-à-dire kokotisa moto nyonso tuna kati échec kopakola mafuta na mbebo ke yepe azalaki. Donc ce que tu commis le à peuple pour un discours il y a 2023. Bazwa discours à 2023 que yepe azalaki. Yango to comité. Ah, il to kangi bango. Alors tango vraiment tala na ndeko na ngai. Tango ba ye ko beta eloko wana ba beti eloko wana et reverser mende bisi on a ye awa nazali passerelle entre FCC na cash na ye pas na passerelle to élargir majorité. Ba bemba ba yo ki lo ba lo ba koti. Tant ba koti qu'on est commis discussion autour des postes, discussion autour des intérêts. Parce que Monsieur Antoine Chilombo akamati ba bemba lokola ba zoba. A même bon eloko mo na soubassement juridique té. Azo créer eloko na monoko. Nazo ka mwana ku constitutionnel, c'est une vision, c'est une vision. Mais vous allez organiser une chose dans kati mboka oyo sans que ils ont un soubassement juridique. Union wana ezali na union ya salité ezali nango na soubassement juridique té. Ba bengi bato na maloba. Or, faut pas mettre en place intérêt. Pour politique et ça monde d'intérêt. On va mettre en place partage. Et les lots oyo bakulutu wana babimina union sacrée bakoza s'étudier wapi na opposition républicaine to na lamuka pour lamuka ngo 2 ans délai nango déjà kokaki bapanzi yango bako se situer wapi. Na lobi na yo eza makambo délai te lamuka eza état d'esprit. Ba eza te ke bapanzi lamuka te to longoli bango nde na lamuka. Oh. Mais oui, mais peuple a bien gagné bango na lamuka. Ça pourtant être na Genève pour ba kotaki lamuka na Genève mais boyo benga na bona Kinshasa. Eza ki mandat ya peuple a ebisi bango bo pole na biso moto moko. Ezali bango te Genève eza na bisika ba kenaki kokutana. Tangu matungulu alo baza na franc matungulu alongwe na lamuka. Alobi yango clair na longwe la muka. Mbwisa na mwisa longwe la muka. Alobi yango clair ke na longwe la muka. Soni et la bango. Parce qu'on ne suit pas des lièvres à la fois. On ne peut pas être à la même fois ange aux la paix démon. Mais soit les lobes ba lobungwe la mukande bo beti maboko. Mais ce qui ben bana Moïse baby politique baby acte ba saliwana ba benga ngo auto exclusion. Ba milongo la politique. Ba milongo li bango moko sans que biso lo ba wasali auto exclusion. Parce que l'amour est dans charte, l'amour est dans vision, l'amour bino bolongo na vision, l'amour ka boké ko contre la vision. Oh yo bomoni keza esengo. Lokolo bo sepeli kuna. Non, to lingi politique ya ba papillon te. To lingi politique ya corbillard te. Biso lingi politique ya sincérité na peuple. Ya kokta la passe ya peuple ko kanisa to sala nini ni poto faire avancer ni. Si siko pesi calcul te na. Calcul ezali ya bitumba calcul ezali simple. Calcul ezali simple. Biso to s'attacher na peuple. Calcul na biso ezali toujours s'attacher combat na biso ezali attaché na peuple. Donc, qui fait Félix plus Kabila est égal triomphe Fayulu. Mais oui, bango moko nde bazawana ba baliser des chemins. Bango moko nde bazawana ba tie déjà ba planir déjà nzela. Ba planir déjà nzela ba la kisi ben oui, c'est Fayulu qui avait raison. Okolanda mai ki moke ba okolanda Christelle Voangwa. Ozolanda oyo ba bengi sunanyo Daniel Safo okolanda sunanyo Chéribin Okende. Landa bango na télévision ba ko reconnaître. Ba lobby tellement que le président Eli Martin Fayulu, il a raison. Ba ke mona prorogation bien prolongation. Il y a union, il y a pas de il y a FCC cash. Ah wa ba comme un stade ya koloba ke non. Te soki bato ya FCC baye bazala balie ya IDPS. Ozomona eloko ebomi bango nini Chilo mazali koyamba bemba lokola pont azala sala pont na ye pona 2023 babema baina idée balongola bango o ezali bazala la droit d'éligibilité voilà droit d'éligibilité au mandat postaux donc bazonga ba candidat bazala la course bango bailaki bongo à part ba poste basengi moko asengi Moïse a signé l'Assemblée nationale, Bemba Sengi primature, à part ma poste de Sengi. Pour l'intérêt peuple. Intérêt peuple était, on a intérêt personnel. Tant que tu as dit que le Makambo est allié, Moko, est allié peuple. Yango eloko nini yango ezakana Bemba, bakende Genève, bozongi sangana course. Baya koto cahier de charge, bozongi sangana course. Est-ce que ba jeune o bako ya lelo baza mayela ko diriger mboka teka bango? Bemba. Biso ba jeune. Bemba. Toko ba ko relève te. Vraiment. Bemba nature na ye. Notir ya Bemba, il faut y malamu azali politicien égoïste. Azali politicien moko ya jalousie. Rappelez-vous, tango bakangi Bemba mi na CPI. Tango Bemba ki na CPI, bande kolokola ba François Mwamba, ba Dan Bombole, ba onani.
kombo nani kombo kiminga ina kotanga kombo na adabo mbole na bandeko mususu bakenda kosenga bemba bayebisi ke no lokola parti eza na course te yozali awa élection 2011 tocha parti na course tobimisa candidat mususu oyo tokozala ata tokozwa te mais tosala ata komba tokozwa ata badepute epesa biso force bemba na pas voulu. Merci beaucoup to chuté na sujet wana tokende siko na sujet moko rapidement sujet oyo ezali ya ba combattant kokangama ba militant ya lucha o ba kangama na beni po ba kosenga départ à MONUSCO. Pourquoi l'état na biso elingi ka ko protéger MONUSCO boko senga départ à MONUSCO ba kangi ba congolais ba ko senga départ à MONUSCO. Pourquoi la jeunesse demande le départ ya MONUSCO et pona nini ba ko kanga ba jeune tile. Mais MONUSCO azali na relation la plus vieille na kati ya RDC banda bandi ko za na kati ya RDC wa la guerre continue. Oyebi ke guerre oyo bana ezalama na Congo oyo bato bakufi koleka guerre à Irak koleka population ya Mali koleka population ya mboka ebele bato bakufi ebele MONUSCO aza wana sous les yeux la barbe ya MONUSCO donc sous les yeux et la barbe ya MONUSCO nde bato oyo bakufi ebele pendant qu'il y a une mission ya ko assurer sécurité paix na kati ya RDC. Mais tango ezokoma ke bandeko bazokufa c'est qu'il a failli na mission bana mboka elongo na bisopo Martin Fayulu le président élu alobaki clairement non il est fort insécurité cessé bon monaki akene ko fêter Noël na est atambola ka kenaka ti ko fêter Noël na est pour na ko la insécurité facile. Alors tango akendaka kuna message daki simplement insécurité facile bana mboka baseraliaka na combat ya idée ya Martin Fayulu président élu Martin Fayulu ba marché ba décréter marche comme tout congolais moko ta kolinga bande kone ba kufa que pendant que ba tout moko baza censé assurer sécurité bazali wana basali marche et ezali devoir civique ta bazali devoir na bon civique bakangi bango pendant que bazoyi sa biso à état de droit bakangi bango de manière illicite moto défendre droit na ye bokangi bango bochi bango na boloko. Mais kaka yango ndeko Félix alobaki alobi soki na komi président ba prison ya aner se kangami po bato ba ko kangama kuna ba o ba ko senga droit na bango ba o ba ko kangama na makambo ezangi tina mais lelo yo aner ezongi lisu na force. Mais yango wana ezali méthodologie ya ba dictateur normalement aner eza pour fournir ba renseignement et non ko kangama bato aner musana ya ko kangama bato te musana ezali ko fournir ba renseignement et qui va poursuivre bato wana na ba service compétent bakangi bato wana aner za musala ko kangama bato te ba makambo lokola botamaki na esprit ya Kabila ako produit kaka o ezali esprit ya Kabila aza eloko ko produire te. Merci to courir derrière l'état bande ko beni to pesi nombo te kala mingi te ba manifestation ya MONUSCO biso pe to bandango awa le jeune quinois la jeunesse quinoise et côté les mapo MONUSCO tout bato ba benganga ba bisanga ko liembonga Kabila yango senga départ à MONUSCO. Je préfère bolo ba yango mais je veux plus voir MONUSCO na mboka nanga parce qu'ils ont contribué na ba massacre ya bato belongo ke bakiselo ngani na bakiselo comment libération bande ko na biso na photo beta mamboko to pesa merci na président Eli Martin Fayulu parce que une déclaration asalaki sans condition. Il a fallu que le président Eli aloba yango pour bango azwa conscience batika bato wana lelo bakangaki boto bakangaki nani ndeko oyo nani kombo nani pasteur oyo kombo Ngoyi Mulunda bakangi bakenaki na aner tolo ba pesiko makamba pasteur pourquoi ba pasteur ba côté ya mingi tribalisme est-ce que Ngoyi Mulunda saka yemoko mutako cité batu na un tribal na ba pasteur eloko motu ya photo yeba na kati ya mboka na biso soki mokonzi moko akomi na bokonzi peu importe les moyens komeli bokonzi azalaka na clique moko boya ba pasteur ba côté la ye azalaka na clique moko boya pasteur ba côté oya protéger bango azalaka na clique moko ya professeur moko bo basalami po ba côté la ye na koboma mboka azalaka na clique ya bato ya ndenge na ndenge. Alors Ngoyi Mulunda c'est bien que ma message a utilisé wana ezali ba message moko bozo cité bato na révolte na haine na sécession mais sécession makasi tangu Kagame azoloba ke ba sodo ya biso ya Rwanda baza na kati ya Congo muta bengi bango Chilombo eza ma message ya sécession te hein balkanisation yango wana mais tangu ozokanga Ngoyi Mulunda ozotika Chilombo bosali
parce que mais ba Rwanda baza na kati ya mboka ba yepo na kukabola mboka kukata mboka bazo luka référendum d'autodétermination balobi ba pasteur baza droit côté ya politique te na église mukuna asalaka nini ba mitu na question wana mukuna tanga lobi kana opération toyebi bandako akei ba buki bandako bato bakufa mukuna bimisa bato na balabala pasteur azo la politique donc parce que azana tendance à IDPS on doit les protéger ba mukuna wana pe faut basala boloko oui. Merci de Hervé Matata bo comprendre que tu courir derrière le temps liloba na suka na numéro de téléphone na yo pe toko kabala liloba suka na koisa bana mboka bazali libanda pe na kati ya mboka boye baboye te komba ebandi eloko bolukaki ebandi na comment regretter libumuku de comme munene pona bundi komba kala fort donc bambangu to kimambangu kala gaz dali bumu net nga bato bakolo ba santé ye makasi mbango kimande oh il faut ko kimaka mbangu moi santé et quitte au perdre poids et to continuer bitumba ebandi ngonga ya bitumba tango yango ebandi to sengi que to bunda elongo na bino physiquement boza musika na lobango chaque fois boza musika moi to bunda ensemble ezate bocha o esengeli na ba prière na mabondeli na bino na ba conseil na bino et puis na ma moyen financier na bino poto comme na proportionnalité de force pour combat auto changer style de combat et ça sous ba jeter les aventures té numéro de téléphone na bisolali plus 243 81 59 28 392 plus 243 81 59 28 392 de Bozubiso. Merci beaucoup Ezaki émission Tolobela politique nanga ibino Nangai abino kolo Congo Trésor King Bukele héritier ya mboko au Congo ngai esengo nanga za rapport tata tikela mboko au Congo Hervé Matata taka tata tika lupangu na suka bateki lupangu bakabola mbona biboli ya mbongo me moto akoteka Congo tosani tata bateka na ba lupangu Congo lelo yo okepa ba voisin kolala atane na faden libanda na kolala pona za Congo ata fazer na oko mais soki oteki mboka na ngai na lingate merci pona bato nyonso oboko yeba ke fobo tikela bana mboko Congo bitumbe bandi Hervé Matata bi mabumweye esengeli kilo ekita to kilo oyo o net ngana kendaki balance 83 kilos donc faut na longola vraiment na kita 68 kilos pour 83 déjà na taille sportif déjà commis kilo makasi to mona limbala sima bye.